Shalom bana nzambe kat na nkolo bipai biso bizwa mibino. Tokange miso to sambela. Kolo to net na netoli kombo na yo na komisio permettre ete na tango oyo toyebana ko lakisa maloba ochaki na mitema na biso epai na bana na yo bipai biso bizwa mibango. Bible beki bapunzama kina moleo mosanto nde tindaki bango baloba na tina na nzambe. Kolo lobela libota na yo na nzela na biso na kombo na Yesu. Amen. Balinga mikat na kolo tika kimia na nzambe eza na bino bipai biso bizwa mibino. Tozali kokoba pe na mkono leo toza kosukisa na seri ya Mateya oto bandaki tina ya pasika tope kufa pe lisekwa na Yesu Kristo. Lelo toyinto loba tina na bénéfice ya lisekwa na Yesu Kristo pona ba Kristo. Bénéfice ya lisekwa na Yesu Kristo pona ba Kristo. Balinga mikat na nkolo na mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 15 verset 3 à 4. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 3 à 4. Bible zoloba, je vous ai enseigné avant tout, comme je l'avais aussi récit, que Christ est mort pour nos péchés selon les Écritures, qu'il a été enseveli, qu'il est ressuscité le 3e jour selon les Écritures. Awa makomi eza koloba na biso ete Yesu akufaki. Pesi mana mikolo misato asekwaki. Bien-aimé, Yesu asekwaki. Akufaki ya solo. Masuka kika na sena mabelete, mesi mana mikolo misato asekwaki. Moto ta telemaki liboso na epo asekwisa ye. Asekwaki. Nzambe tata na ye, atindaki nguya na ye, pe esekwisaki Yesu Kristo kati na bakufi. Na Acte des Apôtres, misa na bantoma. Mokapo na yambo, nzea na misato. Misa na bantoma, mokapo yambo, nzea na misato, Bible lobi. Après qu'il y ait souffert, il est reparu vivant, il est en donnant plusieurs preuves, se montra à eux pendant 40 jours, et parlant des choses qui concernent le royaume de Dieu. Bien-aimé, makomi o eza motuya. Na makomi otokoye kozwa biloko minei eloko ya liboso babi sima na ye konyokwama sima na ye kokufa sima ye Yesu Kristo sima na ye konyokwama sima na ye kokufa sima na ye batie na lilita Bible lobi ete amimonisaki epai na bango na moto na bomoi amimonisaki liboso na bango lokola mokufi te me lokola moto oyo aza na bomoi bamonaki ye bayekoli bamonaki ye bamonaki molimo na Yesu Kristo te bamonaki fantôme te mais o bamonaki ezalaki Yesu Masiya ye moko en chair et en os na musuni pe na mikuwa ezalaki Yesu Kristo pe ba reconnaîtraki ye. Donc ezaki esprité, ezaki Yesu Kristo ye moko. D'ailleurs, Bible zoloba na 1 Corinthiens chapitre 15 verset 5 et na verset 8 bazoloba tango Yesu Kristo asekwaki asalaki ba apparition. C'est-à-dire amimonisamaki epai na bato ebele. Yango Bible zoloba eke muta liboso amonaki Yesu sima lisekwa na ye ezalaki Pierre. Sima na Pierre Yesu amimonisaki pe na bayekoli zomi na mibale bango nyonso bamonaki sima na komimonisa pe na bayekoli zomi na mibale Bible zoloba Yesu Kristo amimonisaki epai bato 500 personnes à la fois amimonisaki bamonaki ye. Et puis Bible moto akomaki 1 Corinthiens toloba Thomas Paulo o akomaki 1 Corinthiens azoloba ete tangu ya eleko ya zaiko koma mukanda 1 Corinthiens bato bamonaka Yesu Kristo ba 500 na ebele na bango bazalaki no na bomo de o bakufaki bazalaki kaka muke mais ebele na bango bazalaki no na bomo. Donc la résurrection de Jésus était fait historique. Moi je dis c'est un fait historique. Mutakoye ko boya yango azate. Mutako ko boya yango azate. Parce qu'il y avait des preuves. Et après comme il ne sait pas 500 personnes à la fois. Babi ami monisaki et pas à Jacques. Si maintenant comme il ne sait pas à Jacques, ami monisaki et pas à Paul. Wani a eu apparition
biblique, il y a Jésus, apparition biblique. Mais en dehors de l'apparition biblique, il y a d'autres personnes au cours de l'histoire de l'Église jusqu'à notre temps, il y a eu des hommes et des femmes oyo, mona pe Yesu Christ. Mona Yesu Christ, Yesu Christ abimela bango, pe bango ba yeba komona ye. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Parce que Jésus est le même. Et Romains chapitre 6 verset 9, Romains chapitre 6 verset 9, le bas, Christ est ressuscité des morts, ne meurt plus. La mort n'a plus de pouvoir sur lui. Yesu wana se kwa ki kat na bakufi. Akoko kufa lisusu te. Akufa asekwa libela na libela akoko kufa lisusu te. Lisekwa na Yesu ekese na ba lisekwa ya ba Lazare. Na ba lisekwa ya bana ba Sunamite. Na ba lisekwa ya mwana ya veva Naïn. Et c'est différent parce que bango baseki sali bango pe bakufa lisusu. Lazare asekwa ki pe akufa lisusu. Mais Jésus asekwa libela akokufa ka lisusu te. Donc ce qui veut dire résurrection à Jésus, c'est une résurrection différente des autres résurrections. Alors, litumba nini ou ba bénéfice nini? Mo Christ, to pe biso ba Christ. Tokoki kozwa na lisekwa na Yesu Christ. Ba bénéfice ezebele. Menga lo na ngalo bakaka na minei. Bénéfice liboso. Lisekwa na Yesu eye la et salema ki pona justification na biso. Yesu Christ asekwa ki pona justification na biso. Na Romains chapitre 4 le verset 25, Romains chapitre 4 verset 25, Bible dit, Christ est ressuscité pour notre justification. Yesu asekwa ki pona justification na biso. Romains chapitre 10 verset 4 elobi, Christ est la fin de la loi pour la justification de ceux qui croient. Bien-aimés dans le Seigneur, Yesu l'anga malam. Tangu Yesu akufa ki pona nini? Akufa ki pona bolimbisami ya masumu na biso. Kufa na Yesu Kristo yaki pona kaka bolimbisi na masumu na biso pe esuka ki kaka wana. Bien-aimé dans le Seigneur, tozota na kat na Biblia, bisika kufa na Yesu esuka ki justification, résurrection et kopesa biso oyo kufa na Yesu Kristo pesa ki biso te, alléluia. Kufa na Yesu pesa ki biso bolimbisa mina masumu, mais résurrection kwa na Yesu e komemela biso justification. Bolimbisa mina masumu eza lokola nini? Eza lokola moto na moto asalaki masumu asalaki bambeba liboso na Nzambe. Tangu Yesu akufi, Nzambe bibo na mabe osalaki na yambi mbeka na mwana nga Yesu Kristo na limbisi masumu na yo. Na limbisi masumu na yo eza lisusu te. Mais elingi koloba seulement que Nzamba yebi kosalaka masumu, mais alimbisi masumu na yo. C'est-à-dire yo Nzambe bona problème lisusu te parce que Yesu alimbisi Nzamba alimbisi masumu na nzela mbeka na Yesu Kristo. Mais na casier judiciaire na yo spirituel et commis que au salaka masumu mais Nzamba limbisa. Donc casier judiciaire na yo est beba sur le plan spirituel. Mais justification ezanini. Justification ezali acte par lequel Nzambe azmokano o nzamokanda ya mokano o nzamba zwaka. Na nzana mokanda wana azali ko déclarer moto na masumu o ayekati na Yesu Kristo lokola moto oyo nanu asala lisumu te. Donc justification o tozwe pa inankolo ezo binisa biso na miso na Nzambe
Lokola bato oyo batikala kosala ta lisumu moko te banda babotama. Justification yango wana. Donc ce qui veut dire que na portée juridique, justification. Justification parce que le pardon des péchés et la justification, tous, n'ont rien à voir avec le fait péché. Mais si le plan légal, bien aimé dans le Seigneur, justification. Ils ont tel sabiso, ils ont mon biso, mon abiso dans un lycée qu'on a yesu, le col la bateau batika la kosa la lisumute. Bien aimé, ce qui est soit c'est quoi quitter, nzamba linga comme mon abiso kaka bateau ba limbisa masumu na bango, mais basala ka lisumu. Mais nanzele lycée qu'on a kolo yesu, nzamba otala yo le col la kutu, bando botamo sala lisumute. En d'autres termes, justification, si le plan légal et tombe libiso na même place na Adam avant le péché. Parce que Dieu nous considère comme n'ayant jamais péché. Oh bien-aimé, ça, c'est le bénéfice de la résurrection. Ce qui est assez quoi quitter, ce qui est assez quoi quitter, bien-aimé dans le Seigneur, on a cause à la justifier. On ose à justifier. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, deuxième avantage. Bénéfice à mi balé à résurrection. Et ça dit que la résurrection de Jésus nous donne la certitude de notre résurrection d'entre les morts. Nous donne la résurrection de Jésus, nous donne la certitude de notre résurrection. Nous, Bishop à Christo, et que Bishop toko se quoi. Le col a yeso se quoi qui, Bishop toko se quoi. Mes excuses. Bien aimé dans le Seigneur. Parce que Yesu c'est quoi qui biso peut te c'est quoi. Au Korotanga 2 Corinthiens 4 verset 14, 2 Corinthiens 4 verset 14, Romains 8 verset 11. Mais nous avons awa 1 Corinthiens 15. 1 Corinthiens 15 verset 20. 1 Corinthiens 15 verset 20. Yoka Bible le bi. Mais maintenant, Christ est ressuscité des morts. Il est le prémisse de ceux qui sont morts. Balobi ça yipi. Yesu akufi a sekwi kat na bakufi. Pe akomi mbuma ya yambo. Ya bato ba sekwi kat na bakufi. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Tikanga na yebisa yo. Lokola Yesu c'est quoi? Yo nanga iba Christu pe toko c'est quoi? Ceux qui résurrection la koufé la quitter, ceux qui le sait quoi ba koufé la quitter. Yesu Christ pas linga ko se quoi te. Le kola Yesu a sekui. Ezo la qui sa premièrement que résurrection des morts et cause ba koufi ba ko se quoi. Mais banel ba ko se quoi liboso. Bato ba ko se quoi liboso. Eza biso bato tondimeli Yesu Christ. Eza biso bato to na foi dans le Seigneur Jésus. Biso nde bataliboso tokoyeba na ko se quoi. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Vina ye kosuka kaka na sete. Vina kosuka kaka na ndako vandite. Vina kosuka na lilita te. Vina kosuka na cimetière te. Mais yo ko se quoi. Ato kufi ko se quoi. Parce que Yesu sait quoi qui yo ko se quoi. Si mana yo se quoi. Le coup Yesu sait quoi kufa raté. Yo pe ko se ki mon Christ o kufa lisusu te. Alléluia. Yo pe ko se ko kufa lisusu te le ko la kolona yo. Toko se quoi. Toko banga liwate. Po to ebete toko se quoi. Liwe zali suka nanga ite. Nako se quoi. Yoko se quoi. Po ete Yesu Christ a se quoi ki. Biso pe toko se quoi. Po ete Yesu Christ azana bon mort. Biso pe toko kufi toko za bon mort. Bandeko ba kufa. Ba Pierre. Ba Paul. Ba Jacques. Ba Timothée. Ba kose quoi. Bako se quoi. Et le mona ba ba kufa no so bako se quoi. Celui qui se fait de kufa toko se quoi. Toko zana kolo libéa na libela. Oh bien-aimé. Yango Bible zoloba. Dans 1 Corinthiens 15 verset 19. Si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Ceux qui bon mo ina biso ba Christ. Tozo liki na ngo kaka na bomo oyo ya se ya mokili oyo. Ben mais toza batna parce que bomo ina biso ya solo.
ekomimonisa na mokili ote. Bomoi na biso ya solo ya kitoko ekomimonisa na mokili okaka te. Ekomimonisa kutu na mokili ote. Bomoi na biso ya kitoko ekomimonisa na ekeke oyo ezali koya. Yango Bible elobi soki yo ozali komitungisa na bomoi ya lelo po ete makambo ezotambola te, po ete ozokolia malamu te, bien-aimé, okanisi ete bo Kristu elengi nango ezali ka na siècle présent, c'est que yo sosoli bo Kristu te. Ososoli yango te. Wana okomimona moto na mawa, moto na pasi. Mais bomoi na biso ekomimonisa na ekeke oyo eza koya. Nde bisika oyo tokodondwa. Nde bisika oyo nzamba ko consoler biso. Bien-aimé dans le Seigneur. Troisièmement, la résurrection de Jésus est la preuve que nos péchés ont été réellement pardonnés. C'est quoi na Yesu? Ezotalisa ya solo masumu na biso elimbisamaki. Po ete soki li masumu na biso ezwaki bolimbisi te, Yesu akokaki kosekwa te. Po tososola yango malamu, tokende na kondima na kala. Na kolanisa mobeko ya Mose. Na mokolo moko ya mbula, mokonza batumbi mbeka, abandaki komema sacrifice to pe makila ya nyama bomaki, na esika eleki bo santu, la lieu très saint, po ete asopa makila na sanduku ezaki na kati, na mofinuku ya sanduku ezaki na kati, to pe to benga ngo propitiatoire. Me balobi ete, na ebisaki bino ezaki nzela ya kufa. Babandaki kozwa singa molai, bakangi yango na ceinture to pe na mokaba na ye. Ali ye wana zali kokota, akoti na makila na ye, na kati ya esika eleki esantu. Alors bangai koyeba ndenge nini ke nzamba ayambi mbeka na ye. Babandaki koyeba nzamba ayambi mbeka na ye, soki motumbi mbeka ayebi na kobima. Tango ayebi na kobima, basosoli ete nzamba ndimi mbeka na ye. Poso nzamba ndimi mbeka na oto kobima te, okokufa ka na kati. Singa oyo bakangaki na loketo, yango nde ko permettre bango babenda po mutu akoluka ke kokota kuna ye pa kokufa. Singa wana bakobenda nango bimi libanda. Mais ilanda malamu. Yesu Kristo akufa ki lokola motumbi mbeka pe motumbi. Akufa ki lokola motumbi mbeka. Yesu akufa ki plutôt nena loba Yesu akufa ki lokola mbeka. Lokola motumbi mbeka kufa ki te makufa ki lokola mbeka. Alors bien aimé, le fait que Yesu Christ a longa ki liwa abima ki kat na bakufi asisa ki mosala na ye elingi koloba eti nzambe ayambaki mbeka na kolo asepelaki na yango. Po soka ayambaki yango te, Yesu alingai kosekwa te. Enga kanga makati na bakufi. O lokola Yesu asekwaki, elingile ba masumu na yo, masumu na nga elimbisama. Elingi koloba ete mbeka ya Yesu, nzamba ndima yango. Elingi koloba, onzali susu na mbeka mususu kokina kopesa te po na bolimbisi ya masumu na yo. Nani yango azoloba no pesa mbeka po na bolimbisi ya masumu na yo. Bisiko kendeke basalela o liste ya ba masumu na ba prime na ba mbongo il faut foutre na ba sacrifice lié à chaque péché. Non bien aimé, eza lokuta. Eza makambo mabe. Eza makambo oyo ya libanda bato bazo sala yango, eza bato oyo baza kondima mosala na Yesu Kristu te, mais baza bato oyo baolobake bazo benga milimo babe na kombo na Yesu, mais si komi na tango pardon de péché baondima te, wana eza normal te. Wana eza anormal to kondima yango te. Bien aimé, Osana mbeka moko to koki kopesa pona bolimbisa masumu na yo, Yesu afuta nyongo na yo, penzambe asi andima yango. Quatrièmement, bien aimé, résurrection à Jésus, ezotalisa ete, Yesu azana bomoi, il est vivant, et le miracle est possible. Parce que Yesu sait quoi? Parce que Yesu a un bon moi, et lui koloba ete bika moi
ekosalema kaka ekokoba kosalema parce que mutu abandi kosala miracle aza na bomoi. Totai na kati ya Bible liboso ya kufa na Yesu asalaki babikamo ya lolenge na lolenge. Alors Bible lobi simealise kwa na ye aza vivant et puis azo continuer kosala ba miracle. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible lobi Yesu ko sala lolenge moko lobi lelo pe libela na libela. Moto akoye ko sala lolenge moko lobi pe libela na libela pe moto oyo akoye ko bika libela na libela. Yesu abongwani te, nguya na Yesu ebongwani te, makasi na Yesu ebongwani te, misala na ye atiki kosala yango te, aza kokangola, aza kobikisa, aza touche bato, aza kolimbisa masumu, aza kokangola bato. Yesu aza na bomoi. Ta ya miracle esilité. Ngonga ya miracle esilité. Ce mutu ya biso ke ngonga miracle sili, c'est que mutu ana zon dimete Yesu, andimite ke Yesu Christ na bomoi. Po mutu azon dimete Yesu Christ na bomoi. Bien-aimé dans le Seigneur, moto wana. Moto azon dimete Yesu Christ na bomoi, moto wana asalaka andimaka ete Yesu Christ asalaka bikamwa. Moto wana bien-aimé andimaka ete Yesu Christ asalaka bikamwa. Oh bien-aimé dans le Seigneur, Yesu azana bomoi. Na ebite problème ni ozanango. Okangami na drogue. Yake pa ina Yesu Kristo azana bomoi aza bisika yozali akokango wana nguya drogue okangama na nguya masanga yake pa ina Yesu Kristo akokango la yo na nguya masanga okangama na nguya kindoki Yesu azana bomoi yake pa ina Yesu Kristo akosala miracle ya kokango la yo. Oh bien-aimé dans le Seigneur, donne ta vie à Jésus. Pesa bomoi ne pa ina Yesu abongwanite Yesu wana azala olenge moko lobi lelo pe libela na libela. Atako za maladi bisika yozali Yesu akoki kobikisa yo. Fukama belela ye loba kolo na yepa na yo ki mungongo na yo balobi toza na bomoi okufaki pe osekwaki na ndimi yango na fungoli motema na ngai na beleli yo kota na motema na ngai. Koma mobikisi pe mokonzi na ngai limbisa masumu na ngai bikisa nga na maladi. Kangola ngai na kindumba, kangola nga na nguya masanga, kangola nga na nguya ya kindumba, kangola nga na nguya ya kindoki, kangola nga na nguya ya drogue, kangola nga loba na ye bien-aimé azana bomoi. Aobikisa yo, aokangola yo, batu mususu pe basalaki yango, abikisa ki bango, nga na yebaka Yesu nazaka nga moko na chambre, na fuka maka na bondelaka, e banda mukolo anu na sengaka nzambe, nzamba salaka yango, pe na bongola motema. Oh, azana bomoi, azana yo bisika yo zali. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Jésus est vivant, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Bien-aimé, sans la résurrection, c'est la résurrection qui démontre la suffisance que Jésus-Christ est Dieu. Oh, est Dieu, est Dieu. Tika nzamba pambola yo, tokangimisu to bondela. Nzambe na bomo. Na eko tika bana na yo, na maboko na yo. Bomba bango batela bango. Tika ete oto yekoli. Na tina ya bénéfice, litomba. Ya lise kwa na Yesu basusula yango pe yango influencer vie na biso et que to tambola na espérance ya justification na biso to tambola na boye bya makambo oyo nde motote akobungisa kondima na biso pe toko bebisa mate bomba biso bomba bana na yo bisika nyonso bizwa mibango na kombo na Yesu. Amen.